Ebele bayebi te uta mokili ekelama, esalima mibu ebele oyo lelo eyebani te, esali bambula ebele oyo moto moko ayebi te. Mbote, mbote, mbote na bino banso balandi ya Vum Television, na bino banso. Na bino be bomesana kolanda etando ya bonsomi, etando ya mayele, etando ya bwania, etando ya bolamusi bayindo na pongi. Vuvamu Television. Tolobaka ete Vuvamu Television ezali etando ya yambo, ezali kopesa mpenza lokumu na kiboyindo na biso. Matondo mingi na bino banso balandi ya Vuvamu Television mpe na bino banso balandi ya emission mokolo mwa lelo, esika wapi toyaka liboso na bino na ntina ya bolimboleli bino manaka na biso bayindo to mpe calendrier africain. Moko ya ezali ye biso tobungisaka, ezaleli oyo bakoko na biso basalelaka. Kasi ntango loposo pembe ayeli biso bizaleli na bango, tosili bongo kobungisa bizaleli na biso nyonso. Na nzela ya Nesongia Nzila, Mfumu Kusu Kiambu Nzala Panda na Angola, moko bimisala ya Mfumu Kimbangu, moko bimisala bilaka ya 1921, nde basili lisusu kozongisela biso bizaleli na biso nyonso. Na kati ya bizaleli wana, nde moko ya bizaleli yango oyo ya mwanaka na biso baindo to mpe calendrier africain. Nakozongisela bango matondo mingi na bisika nyonso bazwami. Tozongisi bongo matondo, matondo, matondo na Nesongia Nzila. Matondo mingi na bino bonso balandi ya Vom Television. Tokomi na ngonga ye tokoyeba ete mokolo mwa lelo na kati ya manaka na biso tozali bongo mokolo nini. Tosimba bongo bakasa na bikomeli na ntina ya kokoma ete na manaka na biso baindo lelo tozali bongo mokolo mwa nkando. Nkando mwa 16 na sanza na biso ya mwambe na mobu 134. Kati na kosukisa bongo bopemi na biso ya minei ezali bongo kosuka mokolo mwa lelo. Mpe tozokoba kaka na eleko na biso ya misato oyo ezali bongo eleko ya kintombo to mpe saison na biso ya kintombo. Wana ezali bongo manaka kolandela calendrier na biso baindo. Kasi tokobalanisaka yango na manaka ya bapaya ya kolandela ete tozwa mpenza bososoli ya malonga. Nde na kati ya manaka ya bapaya bazali bongo lelo mokolo mwa mitano mwa 21 na sanza ya minei na mobu 2023. Wana ezali bongo manaka kolandela calendrier ya bapaya. Kasi toyeba ete kolandela manaka na biso baindo na manaka ya bapaya tozalaka bongo na mwa bokeseni. Oyo bokeseni yango ezali na kati ya manaka na biso baindo, tozalaka bongo na mikolo minei na poso, oyo ezali bongo 4 jours na semaine, mikolo 26 na kati ya sanza, oyo ezali bongo 28 jours na mois, mikolo 364 na mobu mobimba, oyo ezali bongo 364 jours na année. Mpe tozalaka na bopemi 7 na kati ya sanza, oyo ezali bongo 7 semaines na mois, bopemi 91 na mobu mobimba, oyo ezali bongo 91 semaines na année. Mpe tozalaka lisusu na basanza 13, oyo ezali bongo 13 mois, elongo na bileko 5, oyo ezali bongo 5 saisons. Wana ezali mwa bolai kolandela manaka na biso baindo. Matondo mingi na bino bonso balandi ya Vom Television. Tokosuka wana te na ntina ya kotalisa bino manaka na biso, kasi tokoyaka lisusu na ntina ya kosepela mpe kotombela bambotama elamu na babotami banso ya mokolo mwa lelo. Na bisika biso ye bozali, totombeli bino lisusu bambotama elamu ba mbutukulu ya mbote, Tata Mokeli, balongo mpe bakoko elongo na Mfumu Kimbangu bakokisela bino maye manso bayaki bongo kosala na kati ya mokili ya mosuni. Na bino banso baye bosepeli, totombela bino bambotama elamu na etando ya bonsomi ya baindo. Babenga biso na banimero ezali affiché na se etando mpe bokoyetisa manaka na bino avant 48 heures ekomela biso na esika ya mosala, mpo tozwa ntango mpenza ya kolengela manaka yango, mpo tosepela lolenge tosepelaka na etando ya bonsomi ya baindo. Matondo mingi Vom Television na nzela na biso emission mokolo mwa lelo. Tokosuka kaka te na ntina ya kotombelaka bambotama elamu, kasi sisi tofongola bikuke na biso wuta ntango molai mpo na bino balandi bonso Vom Television. Bolekisaka maye manso bosalaka na mabota na bino, bamanifestation nyonso bosalaka, boza na bosengeli kana etando ya bonsomi ya baindo, bobenga biso kaka na banimero oyo ezali affiché na ntina bapesa bino lolenge nini bokoki kosala mpo tosepelaka elongo na bino. Matondo mingi na bino banso balandi ya Vom Television, etando ya bonsomi ya baindo, etando ya bolamusi baindo na pongi, etando ya bwania mpe mayele ya baindo. Tokomi na ngonga ye tozwaka moko ya liteya na nzela ya bilili ya mokolo to mpe video du jour. Totiki bongo esika na Ntimba kuna na eteni ya régie batila biso. Maye nini belengelaki biso mpo na bilili ya mokolo? Tolanda elemai na bokebi nyonso, biso na bino tokutani na nsima elemai. Tolanda. Nakopesa bino bandakisa. Bato oyo nyonso bazosala na ba societe, majorite bazo vivre na ba coop. Ndenge bazo vivre na ba coop, ezala na l'etat, donc coop egale moyibi. Mundele asalaki que atie salaire. Sikoyo ndenge atie salaire, atie yango moke, rente de survie, salaire eza te. Soki ozwi mbongo, ekokoka te na besoin na yo. Alors yo sikoyo faut okota na cote mafia. Nzoka cote wana yo osalelaka coop, ezali cote ya regret na ye. Donc batie yo sikoyo lokola voleur. Chaque jour oyibaka, mokolo bakokanga yo na coop wana bakosala nini? Bakolongola yo mosala. Ce qui veut dire batinda yo oyibaka mokolo na mokolo. Mbongo wana tango ozozwa batie ba bar, ba hotel, ba makambo nyonso. Donc eza pasi pona mbongo ozozwa wana na coop okende kosala nango oeuvre oyo soki yo okufi parce que o se reproduisaki na bana na yo, logique il faut continuite ya oeuvre na yo ezala na bana na yo na bana ya bana na yo ti okeyi, mais okomona nini ekokatana kaka na yo, eko continuer te parce que quelque part ezokuta regret ya bakolo mbongo. Matondo mingi na bino bonso balandi ya Vom Television, na bino boye bokolandaka etando ya bonsomi, etando ya bwanya, etando ye kolamusa lisusu bwanya ya moto moindo mpe makanisi ya moto moindo. Bouti bongo kolanda na esongi ya nzila Fumu Kusu Kiambu Nzala Panda na Ngola mokobi misala ya Fumu Kimbangu mokobi misala bilaka 1921 na kati ya extrait ya emission Bayindo bolamuka ya noko Ndombele. Kuna na esongi ya nzila na extrait wana balobeli likambo ya baye basalaka na ba societe mpe na baye basalaka likambo ya coop. Toyeba ete ntango nyonso tokosalaka coop ezali kolakisa ete tozali kosala kimoyibi mpo ete coop yango na kaka kimoyibi. Kasi ezali bongo ezaleli mabe ya mondele ayaka na yango na ntina ete ekomisa biso mpenza na esika ye ozosala bazofuta yo salaire, mais salaire wana ezokokisa te bosenga na bino nyonso, nde batieli bino banzela mosusu ya ba coop. Ntango nyonso bokozwaka makoki wana ya coop ezali mabe mpo yango eza kokumba mwa mababe kolandela mabota na biso, nde kosenga na biso boye banso tozalaka na ezali ya kosalaka coop, tolembisa totika ezali wana mpo ete ezali mabe, ezali kaka kimoyibi. Wana ezali mwa liteya euti na Nesongi ya nzila Fumu Kusu Kiamza Panda na Ngola na nzela ya emission iye basalaki bongo na noko Ndombele Botali. Matondo mingi na bino banso balandi ya Vom Television, tobendi mpenza suka mpo na emission na biso na mokolo mwa lelo. Biso na bino tokutani bongo mokolo mwa lobi bo momesano na kati ya emission na biso mokolo mwa lelo. Tokozongisa matondo mingi na equipe technique nyonso ya Vom ya Television. Kuna nsima ya matalatala tosungamaki epai ya Tata Mbala Matsadila MB Pro, mpo na nini te na Nentimba kuna na eteni ya regie. Tozongiseli bino mpenza matondo ya mingi. Biso na bino tokutani bongo mokolo mwa lobi, kasi bokoba bongo na kolanda Vom Television, etando ya bwania, etando ya mayele, etando ya bonsomi, etando ya bolamuzi bayindo na mpongi. Matondo. Manaka ya baindo, calendrier africain. Manaka ya baindo, toyeba yango, totosa yango, tosalela yango, yango ya biso. Toyeba yango, totosa yango, tosalela yango, yango ya biso. Ebele bayebi te, uta mokili ekelama, esalima mibu ebele. Olelo eyebani te, esali bambula ebele, oyo moto moko.